na kombo Yesu Christ na ngoya na kombo Yesu Christ le roi des rois toye na présence na biso na ngonga oyo tote ya samalamu na manda nzamba pesi biso nazali simple instrument nzamba pesi biso mateya tokabula na bandeko oyo oyolanda biso bandeko partout dans les 4 hommes qui les 5 continents toza na thème on nzamba pesi tokabula thème est intitulé tu n'es pas seul. Tu n'es pas seul. Ozayo mokote. Tu n'es pas seul. Ozayo mokote. Mutalobiango. Kole se Christo de Nazareth. Kole se Christo de Nazareth. Alubi nangana ebisayo. Tu n'es pas seul. Atayo zoko mona. Ozayo moko. Ato zoko mona. Oza abandonné. Oza rejeté. Oza rejeté na libala. Oza rejeté na famille. Oza rejeté na société. Oza rejeté na église. Oza rejeté na kati na musala. Oza rejeté partout aux amis. Ozo se sentir ozali yomoko mais yebaka zamba lobi na ngai na yebisa yo tu n'es pas seul. Oza yomoko te. Ezala mutu oyo alinga yo avant yo ya na moi na se. Ezala mutu oyo alinga yo avant yo kelama bati na libwa mama. Ezala mutu oyo alinga yo koleka mama na yo koleka tata na yo. Ezana mutu alinga yo koleka mobali to koleka mwasi na yo. Ezana mutu alinga yo mwana ozolanda ngai mwana mwasi to mwana mobali koleka aboti na yo. Ezana mutu oyo alinga koleka ya na yo koleka noko na yo koleka batata mwasi na yo koleka bataleki na mutu wana alemba na kate na bolingone bolingone ezanga suka eza inconditionnel. Moi bina na yebisa yo tu n'es pas seul. Oza yo moko te. Ato se sentir au commis isolé, au s'isoler moi-même. Alors, on a ensemble de tout le sangai, naïbisayo, nzamba naïbisayo, tu n'es pas seul, vous avez mon côté. Et on a thème de Zokabula, bande konyoso, au bozuli baku bozolanda biso, et si quand nous zoami, na continent nini, na pays nini, na ville nini, na province nini, na mboka nini, et ça aux enfants, il y a un village, nzamba bina naïbisayo, tu n'es pas seul. Yo zo mona ke ba rejeter ngai na famille. Ba rejeter ngai pa mobali, ba rejeter ngai pa mwasi, ba rejeter ngai pa bandeko na ngai, ba rejeter ngai na société, ba rejeter ngai na église sika na assemblée, ba rejeter ngai na association mo na zalaka na kat na musala, ba isoler ngai, ozo sentir seul. Mais lokolo za mwana nzambe, lokolo za musala nzambe, maloba nzambe libina ebisayo, nzamba tindinga na nzela molimo na ye, na ebiso ke tu n'es pas seul. Yango teme de Zokabula. Oui, tokotanga na mukanda ya psaume. Psaume 68. Mukanda ya banzembo 68 na verset 5 à 6. Kuna toko mona nani oyo alobaki. Ezali na mosala ya nzambe oyo nzambe apesaki maloba oyo wana koyebisa mutu moko, koyebisa mama moko, koyebisa tata moko, koyebisa mwana moko akufila ba parents, okufila mama, okufila tata, otikala orphelin, ozo komitungisa ba rejeter na banoko na yo, ba tata leki na yo, ba mama leki na yo, na baya na yo, o se retrouver yo moko ta mususa na balabala, ta mususa na l'église mo walokota yo, ozo ko sentir seul. Non. Nzamba lobina ebisa yo, tu n'es pas seul. Nzambe azana longo. Et si ko zoami ozali na nzambe, ate ozo mona ete, mendima kaka nzamba azana pembeni. Tu n'es pas seul. Ko se sentir isolé te. Komi tungisa te, komi boma te, kokota na basusi te. Nzamba azana kotala yo. Mama loba na nzambe zotalisa ngai ke misu na nzambe monaka partout, même na sa mai, même na sa mabele, atele ko bomba mina likasa mwinda zo mona ino surtout. Nzambe pa ne butu ezalaka te. Asala butu pa na bisu tola la me pa na ye lumière na lumière, amonaka ino surtout. Yango wana oza orphelin. Maloba na nzambe elobi na nga boye na mukanda Psaume 68 à partir du verset 5 à 6 natangi. Awa Bible elobi ke les pères des orphelins, les défenseurs des veuves, c'est Dieu dans les demeures saintes. Dieu donne une famille à ceux qui étaient abandonnés. Il délivre les captifs et les rend heureux. Maloba na nzambe. Yoka maloba oyo ndeko na ngai, ndeko na ngai mwasi, ndeko na ngai mobali. Maloba na nzambe etalisi ngai na lisunga molimo santo to banda nanu na ba orphelin. Abalobi ke nzambe azali papa, tango za le père, ezate le père wa bota tata bota utete. Be tata leki te.
les pères azali père ba père ne surtout azali nzambe nzambe zo bananga na biso ke azali tata ba orphelin yom to tikala orpheline omoni ke non esika na zalaka lopango bateka ba famille baboto ya lopango basuti biso nde tolobaka na lingala mosusu babandole biso baboto lopango babotoli babie nyonso papa tika bokomi kotelangana tozangi mutu te koloba te oza na mutu te nzambe azali oza yo moko te orpheline okutami wapi souffrance nozokoleka komitungisa te eloko nzambe azosenga na yo oreconnaître ke ye azali pempe na yo lokola azali pempe na yo yo luka nde ye luka ye nde okoluke wapi nzambe tomonaki te boye te na miso boye me okoluka ye esika bato bazosangana esika basantu bazosangana kende na esika basantu bazosangana tobengaka eglize esika basantu eglize ya solo esika bato ya nzambe bazali o bazosambela solo kuna nde nzambe azalaka mpo nzambe avandaka esika basantu o bazali nde de nouveau babongola mitema bazotosa maloba na ye bazolanda bakomandema na ye bazotosa ndenge alingeli esika nzambe avandaka na mitema bato wana mpo ye moko alobaki akotonga ndako ye moko akovanda ezali yo na nga biso tokoma bana nzambe luka esika na eglize esika mosala nzambe asolo azali eza te basala nzambe babandi oza mwana mwasi orpheline okomi kuna akomiso makangu akomiso mwasi non kuna te luka esika mosala nzambe azotambola na kobanga nzambe esika oyo molimo santo ezali kolobila basali na ye esika nani bakoyamba yo nzambe akomimonisa ntango oluki ye sala repentance mabe nini osalaki sala repentance sala confession nzambe aza na posa asala kati na yo oza yo moko te ndeko mwasi oza yo moko te ndeko mbali etala ozala zo ndeko mbali babengani yo luka nzambe na assemblée des saints nzambe akomimonisa po yavandaka esika bato bazali alleluya ye mwana okutami wapi mama o babike po nzambe alobika pe azali mpe nzambe baveve mama yokufili mobali basemeki baboti yo lopango basemeki babengani yo babokilo babengani yo oza so na ntina te okomi konyonga nde bana kikongo komirimire nakende wapi esika okende eza te okomi kotelengana me nzambe alobiki oza yo moko te aza pembe na yo azomona pasi na yo akotika yo te me yo luka esika basanganaka luka nzambe esika basanganaka na eglize esika basantu asolo ali kokutana nzambe aza wana se repenti sala confession ndima ye akomimonisa mpe kosunga mpo alobika azali nzambe bakofele azali nzambe baveve asundulaka bavevi te asundulaka bakofele te azali nzambe yango wana yabike soki oluki ye yakomimonisa kati na yo meme kuto ozalaki bakanga yo ndengi bosalaki discussion na bafamille esika ozalaki mobali na akufi tata na bino akufi obalaki bino mabe akokangula mabe sans cause eza na effet moko te mabe sans cause eza na effet moko te odefendikaki badroit na bino babiki okomona kende okobonga te ozomona pasi miluka nzambe na akokangula yo okobika mpe okomona liboko no ya nguya nzambe alembanaka bato te ndeko orpheline veve nzambe aza pembe na yo tika te nkolo asunga yo oyoka mateya oyo longola basusi eza ya nzambe te basusi eza ya satan akomemona basusi mpo balobaki emonike tata na ye kozwa ye emonike mbala ye kozwa ye non mutu soki akufi bandoki batikalaka na moi na se bango batilizaka mutu akufisa yesu mpo basala makambo na bango me yo lukelongi na nzambe kimile mpa na nzambe refuge malamu eza mpa nzambe azali tata bakofane baveve asundolaka mutu te abosanaka mutu te nzambe na biso maloba eza wi amen oyo alobi ekokisama ndenge wana yango wana ndeko makomi oyo eza mpona bandeko nyonso oyo bazose sentir baza sele oza rejete non nzambe arejetaka mutu te nzambe akela biso na image na ye aza na posa na biso topusa na penepe na ye na nzela ya maloba na ye na nzela mabondeli nde kolanda biso tozokotanga toujours na mukanda tokotanga na mukanda ezali 49
na 15 kuna balobi ke est-ce que mama penza oya moni pasa bombi mwana ye 9 mois na libumu après aboti ye a rejeté sur ce mwana ana ezala ba mama oyo mitu esalaka bien te tozo ba mama wana te véritable mama oya bombi mwana ne 9 mois na libumu nzambe apesi likabo po bana baza likabo kote pa na nzambe nzambe apesi likabo mwana ye avandi na libumu 9 mois aboti na pasi sima nango mama nazwa mwana sunduli ye azwa mwana bwaki ye aboyi komelisi mabele akufa na nzala non wana mama wana ntukaza mate tozo ba mama la plupart ba mama bazalaka toujours kolengela bana bango po akoboka mwana ete mwana aza na posa mela miliki akopesa mabele mwana aza na posa ile so apusani akopesa biloko kolia bobe nzala te sikoyo nzambe azotuna ke mama kutu azali mutu aza na bolinga mwana na ye ata mwana aza na nzala ata mwana bebisi makobongisa ye po alingi mwana wana eske nzambe oyo akela yo na image na yo eske akobwaka yo akela yo na image na bango eske akobwaka yo te yango wana Esaïe 49 na 15 totanga to balbi boy une femme oublie tel enfant qu'elle allait mutuna n'a-t-elle pas pitié des fruits de ses entrailles mutuna même si elle oublierait moi je t'oublierai jamais awa nzambe azoloba eske mama oyo aboti mwana na ye mwana oyo aboti akoki kobosana mwana na oyo azali fruit ya libumu na ye fruit awuti pa na ye eske akobosana mwana na oyo apesi mabele te non nzambe abe akobosana ye te eske ngai nzambe oyo nakela yo eske nakobosana yo abi rien ngabi nakobosana yo te donc nzambe aza na bolingo koleka mama abotaka biso nzambe aza bolingo koleka papa abotaka biso mais bango babotaka biso baza na amour na biso yango moni ke ba vrai papa ba vrai mama amour wana affection na bapesaka na bana po beke bana balukaki bango te bango balukaki bana ndenge balukaki bana bakolengela bana yango moni ke bapapa balingaka biso bango balingaka biso bakolengela yo meme na fièvre meme na pasi meme na bisengo malamu yala nzala me bino bolia malamu kuta tamla tanda kimbundi moko mama me bino bolata malamu papa tamna pantalon mona chemise me bino bolata akolengila bino pula nini azana bolingo na bino azana réflexion na bino bosiko nzamba lobike eske mama wana penza asinduli mwana ete zo pese milika zo bokola bonga nzambe nazana bolingo kolika mama na papa eske na obosa na non ko se sentir te za seul tu n'es pas seul oza rejeté te bato bakoko rejeté me nzambe arejetaka mutu te jamais nzambe arejetaka mutu te mpona miso bato tokelemi na image na bango tokelemi na image na bango akoki rejeté biso te toza na amour preuve contraire moni ke mutu abungaka me nzambe mutu alukaka mutu nzambe aluki mutu non fo nazongisa mutu na face na ngai nasala nouvelle alliance yango wana bandeko na ngai ko se sentir seul te mutu akotikala mutu yango maloba na nzambe ezali kotalisa biso alakila mabe oyo akotia eliki ne pa mutu po mutu akotikala mutu me tia eliki pa na nzambe oyo akorejete yo te tia eliki pa na nzambe oyo akopesa yo oyo eza bosenga na yo oyo akopesa motema ezali kosepelisa motema na yo akopesa biloko ezali kosepelisa motema na yo yango wana bandeko maloba oyo lelo oyo ekwei na mokili mobimba partout bozolanda ngai partout bokolanda ngai na les 5 continents na les 4 ko mokili partout bozali yo oyo oza na ndako ta mosu ba isola yo ta mosu po sambelaka ba isola yo ta mosu po zumu sala malamu ba isola yo po boyi kolanda makambo na bango boyi kokota na makambo na ngo mabe mais yo boyi ba isola yo comme se sentir seul on comme se sentir rejeté non mais nzambe wana azali komona yo nzambe akorejete yo lukaka elongi na nzambe yango na maloba oyo eza na de ngambo bato oyo nano bayambi yesu te na ngambo oyo tusi toyamba yesu kristo eza concerne biso nyonso tu yo nono yambi yesu te komona te ya nzambe yango aza te mpona basouffrance mpona minyoko yamba kaka nzambe wana soki oyambi ye osaliki repentance otiki mabe okabwana mabe ondimili ye nzambe wana okomona aza kelengi nzambe okomona aza na bolingo nzambe okomona atikaka mutu mpo biso tu tokelema na image na bango yango na biso so toyamba yesu kristo
zalaka fier zalaka na esengo nzambe na biso ayokaka ntango tozoprie koloba te mabondela nazobondela ezowumela azwa réponse te non oyo nzambe arejetenga nzambe arejetaka mutu te mais asalaka nyonso mpo na bolamu na biso ntango ozoleka souffrance ntango ozoleka ya minyoko ya mitungisi okangami na sapato moko okangami na chemise moko okangami na pantalon moko kokende na kelasi na pasi kolia pasi nzambe arejete yo te eza na temps oyo ezoleka ntango mosu okoza mpe bepreuve ntango wana ekosila nsima nango bato balobi ke mopepe yaka mpe esilaka mbula ebetaka mpe esilaka yango na ndeko na ngai nzambe na biso aza lokola mwana mutu te nzambe na biso aza lokola soki mokonzi moko te aza na bolingo moko ya intere non bolingo na nzambe ezali inconditionnel yo nde kaka komitika epa na ye bongo okomona nzambe wana aza malamu yango wana ndeko na ngai Ezaï wana aza riche nzambe alobelaki na ntango na bana Israel na nzela Ezaï atelisa bango ke bana Israel banda komona ke lokola nzambe asuti bango ok bango moko nde mabe na bango nde ekomisaki nzambe musika yango nzambe alobaki bobanga te soki bino bosali confession bose repentir naza pembe na bino na mokanda Ezaï 41 na verset 10 nzambe azoloba na bana Israel na ntango wana Ezaï eza na bomoi abe Ezaï loba na bango baza sel te baza bango moko te na abandone bango te babangi eloko moko te naza pembe na bango nazali koyoka bango baluka nga na mabondeli baluka nga na bosolo batamba nde nzambe na lingeli nga nzambe na komimonisa babanga te naza na bango elongo totangi na passage yango na Esaïe 41 na verset 10 kuna balobi nini ne crains rien car je suis avec toi ne promets pas les regards inquiets car je suis ton Dieu et je te fortifie. Je viens à ton secours. Je te soutiens à ma droite triomphante. Alobe Esaïe, na yo mo prophète, na bato na yo, kobangelo ko mokote. Kobangelo ko mokote. Nazali pelembe na yo, nazali elongo na yo. Tango zo tambula, nazali liboso na yo. Ozo tambula, nazali na sima na yo. Monguna moko ta toucher tanke ya Nzambe, nazali elongo. Kobangelo ko mokote. Komitungisa te. Avec regard inquiet. Donc, comment tu me dis que yima, comment tu me dis non? On se tend pour la cause, on non, le comme tel bon matin, Nzamba bike, cause un regard inquiété. Zala kimia, zala sengo, nanzame na zana longo, naza pembe na yo, nazo mona yo, nyonso sa nazo mona, même banguna baye, nanzame na kotika yote. Pote, na kopesa makasi. Nako lendisa yo, nako kembisa yo, ozali toujours na liboko na droite ya nguya. Tala kaka ndeko na ngai, nzamba simba bomoi na yo, asimba na liboko droite ngu nana za na nguya ya kolongola liboko na nzambe na bomoi na azali te. Makambo mokilizo te biso non, to mona ka likolo bande pikama simba mina liboko na nzambe nguya, nana sana za na nguya, ni satane ma démon, baza na ngote ba kwesa likolo, baza na ngote ba kwesa sanza, baza na ngote ba kwesa étoile, moi. Non, nzambe asimbi biloko na liboko na ngubongo yo mutu. Okelema na image na ye, tokelema na image na bango. Est-ce que nzambe akotika yo te? Alobi kotambula na koyima te. Regarde za l'inquiété, esengo za la partage na yo. Kimeza na partage na yo. Yango na ndeko na ngai, yo zolanda biso, yo zoyoka ngai na tango oyo. Komitungisaka te, nzambe alobi na ngai bisa yo. Komitungisaka te, oza na ndako olalaka te. Oza na ndako, ozo komitungisa, ozo komituna, ozo ka pe réponse te. Okomi kokonda, okomi kolela. Bat bakanzoke na wese, okesa la besoin, nzoko zolela kuna. Non, pona komitungisa ba rejeter yo. Ozo santé seul. Nzambe azomona yo tika biloko wana. Luka ilungu na nzambe. Nzambe aza la posa yo luka ye. Okoluka na ensemble de saints. Okoluka na basala nzambe, obazosambe na solo, obazotama obanga nzambe n'importe musalite, oba farse ba comme belé. Koluka ye na ba prophète ya solo bazali, koluka na ba prophète ya solo bazali. Po musu ba komia lukuta, akubamba yo, akubamba prophétie moko donc ekolongola sur kimia, ekolongola esengo. Non. Koluka batu oyo bayebi nzambe malang bangwana koluka yangwana ndeko na ngai na ebite soko kuta miwapi jeune garçon ozole ka moment très difficile jeune fille soko kuta wapi na ebite mais nzamba zo mona yo ngana zo mona yo te mema oloba na nzamba pesi ngai na ebisa yo ki azo mona yo
azomona yo yo ndima kaka tia mabolongo na se bondela tia mabolongo na se senga tia mabolongo talisa baposa na yo aza pempena ya koyoka yo tika te nkolo asunga yo ndeko ozala komitungisa mo rejeter sentir seul non tu n'es pas seul oza yo moko te nzambe aza na elongo moto moko te aona moi na se oyo nzambe aza na regard na ye te ozala osambelaka te banda kosambela nzambe aza na posa na yo alleluya alleluya awa tomoni ke bana Israël na kati na désert na Deutéronome chapitre 31:8 na kati na désert oh tolobi nini awa tomoni ke bana Israël na kati na désert eloko na salamaki nzambe oyo atambolaki na bango kobimisa bango na Égypte na désert bakanisaki batikali bango moko mpo babi nzela te bayebi te bakokende wapi bakobandela wapi mboka nini bazokende ya terre promise kana eza wapi bayebi te mpo ekikata désert bazomona mboka te ndako te bamosusu bakomi komirimire me o esili awa totikali biso moko toyebeki nzela Égypte totambolaki totiki bamboka nyonso na Égypte tokati mer rouge mais awa na désert toza bato tokende na nord tokende na sud na l'est na l'ouest toza na boussole moko te oyo koconduire biso tomtom kutango na ezalaki te GPS ntango mpe ezalaki te baza na carte géographie te même Moïse oyo nzambe ati akamba bango même carte ma géographie batalaka nzela ndenge kala ezalaka eza te donc bazalaki perdu bamosusu bakomi koyimayima mais esili awa tokufili ya biso nyonso tu nde nzambe alobaki Moïse yebisa bango babanga eloko moko te babanga eloko moko te nga nzambe oyo nabimisi bino oyo nakasi bino mer rouge naza na bino elongo bakomaki inquiet bamoniki basunduli bango na nzambe ese nzambe nde asundula bana ye basundula libota na ye nzambe asundulaka motu te yango wana na Deutéronome chapitre 31 na verset 8 balobi boye nzambe azobaka l'Éternel dit l'Éternel marchera lui-même avant toi il sera lui-même avec toi il ne te délaissera jamais il ne t'abandonnera jamais ne crains point et ne t'effraie point nzambe azobake awa alobi kobanga eloko moko te nga moko nzambe nakotambola no liboso nakotambola yo na nsima oza yo moko te oza elongo na ngai yango moni ke bana Israel na désert nzambe atikaki bango te liboso na ye nde totanga na makomi mosanto likundi na moto na butu ezotambola na bango na moi bazotambola lipata na nkembo mpona nini bayebaki nzela te nzambe atikaki bango te nzambe natikaki bana Israel te akotika mpe yo te oza deja mwana na ye okoma mwana na ye né de nouveau ondimaki ye na lisumu ya molimo santo ose repenti confession okomi né de nouveau eza te bacirconstance moto okomonako oza rejete non arejete oto aza na elongo yango wana kobanga eloko moko te na baproblème nyonso tu tia nzambe na première place tia nzambe na première place akotambola na yo elongo ye atikaka baoyo ye te atikaka baoyo te or ntango tomonaka moment oyo toza na nouvelle alliance tomonaka totanga histoire apôtre Paul nga nasepela apôtre Paul ntango amitiki totalement ye moko maboko na nzambe bato nde basundulaki ye akomi rejete bakomi kolande makambo assassin moko boye oyo ayebi po aboma biso lisusu akoti na nzambe akoti ndenge nini na bato oyo mosusu bakomi deya bana nzambe bakomi koisole mais moto mosusu azalaki asasa akoti na groupe na biso ndenge nini oyo bayebeki te ta nzambe ekokaki mais ye atalaki nsima te akomaki komidungisa te mais azalaki na likiake nzambe abenga akotika ngai mpe aza nanga elongo akotambola na ngai omoni ke na basouffrance nyonso apôtre Paul aleka azalaki na confiance mpa na nzambe malgré bato bazomonaki azalaki rejete abandonne kokota baboloko koniokola kobeta ye bazomene na kokotila ye baapôtre mosusu bakotila te pepe bazobanga bomoi na bango mais nzambe atikaki ye te azalaki meme na boloko nzambe azalaki na elongo ngo na apôtre Paul secret nazalaki asesentiraki izole te amingimingaki te yimeyimi nzambe otiki ngai ndenge nini ngai aza mosali monene opesi ngai badon opesi ngai batalant nyonso opesi ngai prophète nazali apôtre nazali évangéliste nazali pasteur nazali bishop nazali ancien nazali diacre nazali donc azalaki na bakapasité nyonso tu ya mwana nzambe to mosala nzambe mais souffrance aleka
Mais ata mokolo moko te amonaki azalaki rejeté na l'état, amonaki rejeté na famille na ye, amonaki non ayimaki te, azali toujours na sengo. Yango abina biso ke réjouissez-vous. Alobi na ba o leni sabandeko, réjouissez-vous dans le Seigneur. Zalaka na sengo. Zalaka na sengo. Yango ndeko nanga exemple apôtre Paul. Ezala ndeki se pona yo ndeko, ozo sentir rejeté, oza yo moko. Ezala exemple pona ndeko moi aussi, ozo sentir rejeté, oza non. Yo tala kaka nzambe. Nzambe wana akotika yo te. Yango wana bandeko tala message on nzambe atindi na ndeko moko mwasi na ndeko mobala amoni kaza rejeté. Tu n'es pas seul. Nzambe abina biso tu n'es pas seul. Oza yo moko te, aza pembeni na yo. Azali kotala yo. Yo nde kimilaka pana ye. Na sepelaka l'exemple mokili zo te biso. Tomonaka soso. Soso tanga boti maki na ye, bana soso. Atikaka bana ye te. Azali kotambo azali ko surveiller bango. Azali kotambo azali ko surveiller bango. So moni moko atika lisima zo ngimbango. Bango ni so bazo ngimba ke ko rezo ndike moko atika lisima. Longo soso kutaza mayele. Aboyi ko tika bana ye. Ate mona soso mama na bungi. Mama na koganga ni wazo ganga. Ti ako retrouver mama na ye. Ah il dit que non, mama na ngazayi naza sete ça quelque part. Bango ko soso kutu. Abi mingo mabana ye. Tant mona zo ganga de mona aza kotuna zo ngimbango akiko rejoindre. Soki soso wana ku soso. Ozali ndeke. Mazana koyiba ke mungo mwana ibongo nzambe. Ozali de tout puissant. Comment iba yote? Bondela. Talisa makambo ne para nzambe. Longola ba souci. Mungo na Satan akokosa abi monia. Nzambango wakela yo. Nzambango benga tandenga rejeté yo. Omoni maboti bino lo pam. Tatona okufi otikali yo moko. Maman na okufi otikali omonia. Ozalaki mwasi mobali na okufi omonia. Ba rejeté na ba famille na okilo. Omonia siko sala sofia ozalaki ko sala. Omonia komi kolia na passe. Wana mangungu wa Satana. Satana kana mangungu wana pono londa banzela na ye. Bon se senti ma souci a côté na ba souci on a nzela non yo na nzela nzambe. Nzambe abosa na kaba o ayete ngol bike azali nzamba ba ofele ya ba veuve. Akobosa na ba veuve te, akobosa na ba ofele te. Aza toujours pour la bikele mon nyonso. Aza toujours pour na ba na ye. Yango na bande ko na biso maloba oyo eza concerné na dengam. Eza nozali ekele mo nzambe. Nano ko mo na nzambe te, kimila pa nzambe. Kimila pa nzambe, muto ako résoudre problème na zate ka nzambe kaka. Ndana ba solution à vie na biso. Tant to vivre na mokina o na so ba passion se ko ya to kimila ka pa nzambe. Nzambe alemba na kalika moko te, rien n'est possible. Yango na ndeko yamba Yesu. Nano yamba Yesu te, yamba Yesu Kristo nkolo mo to bikisi. Yena ile solution ya makambo na biso nyonso. Na se plaire na passage oyo to tanga mingi na Matthieu chapitre 11 na verset 28 à 30. Habitué na mikumba na biso mikumba on deza ngoyo dans loba. Mikumba na za koyo ko memangote impossible mutama mikumba. Habitué pesa mikumba no se pa na ye. Ya kina mokili oyo poza mikumba na biso. Même lelo oyo azana lolo na mboka tota papa. Mikumba azwaka onkaka. Azwaka onkaka na nzela molimo santo. Watinde biso to pesa mikumba pa na ye. Yende akosunga biso. Yende akosalisa biso poto ko mapepele. Ndeko basusi ko kondisa yo. Basusi ko bebisa yo. Basusi ko pesa solution te. Basusi ko pesa likamoko te. Basusi ebomaka. Satan akota na basusi. Po longono no kina mokilio. O longono na ta onzambe abongisi te po na yo. Yangwana komitu ngisasuna eloko moko te. Tu n'es pas seul. Nzamba bina biso tu n'es pas seul. Azane longo. Ndimila Yesu Kristo yo yambiso te. Yepo so yamba Yesu Kristo. Zana assurance. Zana solide confiance pas Yesu Masiyo wana. Alembana eloko moko te. Alubi na bayekoli na tiki bino kimene sengo. Bomi tungisa te naza na bino elongo kino mokolo na kozonga awa na mona se na kozwa bato nanga na tiki awa na mona se o ezali église. Alléluia. En totangi na passage de Matthieu 28-20 abike. Et voici, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Atiki maloba oyo tikala. Lelo zo isa pona yo ngai. Yesu abina biso ke azana we longo yum to koma mona nzambe musala nzambe mama diaconesse mama pasteur soko zali prophétesse soko zali nani mama évangéliste on se senti que o tikali yo moko te oza moko te Yesu Kristo zali longo papa o tikali yo moko veuve mama kei ko se sentir isolé te longo ba souci
alobia kotika ngai toyoka malamu nzambe alingi biso mingi aza na bolingo moko monene epai na biso aza na bolingo monene epai na biso. Oh, alobi na biso, je ne vous laisserai pas orphelin, je viendrai à vous. Nzambe azwa lokumu, Nzambe akumisama, on ezalaki message, Nzambe apesi ngai na pesa bino pona mokwalelo. Yango wana bandeko na ngai, biso oyo tozali bana Nzambe. Na lobi ke Yesu alobaki, alobi na biso na mukanda ya Jean 14 na 18, je ne vous laisserai pas orphelin. Je viendrai avec vous. Alléluia. À côté kabiso orphelin. O ezali kambo spirituel. Ezali kambo nzoto te. Ezali kambo nzoto te. Ezali kambo ya spirituel. Yesu abe côté kabiso te ba orphelin. Okoza la orphelin physiquement ya tata to ya mama. Okoza la orphelin physiquement ya mama to ya papa. Mais Yesu alobi ke à côté ka yote tango yo ndimeliye. Molimo santa zakati na yo akobandono yo to ando kosunga ta ono soto akoza toujours pa na yo kino mukola kozonga yango na bandeko na ngai Nzambe aza malamu Nzambe aza bolingo Nzambe aza na nguya tikate Nzambe pambola maloba na ye biso oyo toyoki maloba oyo to tia na misala mukileza munene batebele bazo souffrir batebele si ba mibomi sans le savoir ba ebeki te faut ba kimela pa na Nzambe Baïba quitté, batebele, bakimile pa mangomba, lingomba rejeté, mutaza na pasi, musala nzama comme si mwana mwasi na ye. Pona nini mutakimile pa pasi. Eza malamu te, ya mwana biso oto benga bana Nzambe, to na compassion bande kona biso. Soki moni ndeko na yo, atika orphelin be orpheline, yamba ile sengo. Pesa e sengo o eso plus atikili biso. L'accès nzela cause la qui met sengo mais kokoza sur na pasité non za mala mingite amona bandeko ozala ki maloba nzama tineli biso okuta mi wapi maloba o ndeko mwasi ndeko mbali jeune fille nzama bile biso za mo côté azana we longo ba difficulté zo passer akotika yote kola pambola maloba na au nom de Jésus Christ Nazareth to bondeli pote to senga nzama sunga biso na kombo ne so Christ na nguya Nzambe malamu Nzambe na nguya otinde ki maloba na oke na ebisa likela monyoso bana Nzambe stuke baza bango moko te oza na bango elongo oza na biso elongo toza biso moko te yango na nkolo tika te bandeko nyonso oyo bakutamela les 4 comme les 5 continents bato baza na problème oyo ba papa bakende ba mama bakende ba rejeter bango na ba famille na société esika nyonso bazali baza rejeter baza ko se sentir seul Nzambe sunga bango molimo santo convaincre bango bazonge pa na yo Satan nous a place na bomoi na bango te Satan atika bango te Satan batika Satan na nzela te Nzambe récupérer bango baza bikel baza ba na Nzambe ona bakomba na Nzambe te molimo santo convaincre bango bakomba na Nzambe pona bazwa kimia pese ngwe pa na yo kolo merci pour tini maloba tika te molimo santo a continuer ko sala musala na ye na maloba pesi biso e bote bambuma pona changement kota na bikela monyoso boyo kiam na kondima sengi lusambo na kombo Yesu Kristo de Nazareth amen kolo azwa lokumu bandeko wala tukutani balasima na ngolo Nzambe bye